Mposa tobeta no eh, lisolo ya nayebi bozalaki absent na réunion esalamaki ya baartiste papa euh, euh, président na président na bino euh, président na bino ya, ya bata théâtre papa papa Masumu oyo alembi déjà, asengi aabandonner poste, mais ezosenga motu moko, il faut aremplacer ye. Est ce que oza déjà na idée ke yo mpo okoki koremplacer ye? Eh, nani? Baprésident Rock Bokabela Bodo, l'artiste, baza baprésident Lombe, baza bavieux vieux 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 Kwedi, papa Kwedi aza, baprésident Masasi baza. Raf Ngindu, le présenteur, la force qui attire Congo Promo. Bongo Bokotosa na force militaire na Congo Promo. Bongo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Raf Ngendo, Congo Promo Ndé. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Balala et parole du maître. Mikolo Congo Promo Ndé. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo kitokos neti na film. Ouais. Congo Promo babundana nango. Babu. Ralph Ngindu. Congo Promo. What a plus, what another boss life. Nabi Congo Promo TV, Ralph Ngindu number one. Depuis plus de 4 ans, Maxi Bien-être a non seulement apporté l'harmonie du corps, mais aussi des couples. Aujourd'hui, Maxi Bien-être est reconnu comme la solution idéale pour le maintien du bonheur au sein des couples. Au-delà du bonheur, Maxi Bien-être ajoute un rajeunissement intérieur qui nous donnera chaque soir une perpétuelle envie de revenir au logis familial après une dure journée de travail. Avec Maxi Bien-être, dites au revoir aux maux de dos et à la fatigue physique. Maxi vous procure une force physique permanente qui changera votre vie. Chaque soir, célébrez joyeusement votre amour avec votre alter ego comme au premier jour. Maxi Bien-être peut aussi être utilisé comme une solution indéniable aux problèmes d'hémorroïdes. Maxi Bien-être est une solution buvable très facile et pratique à utiliser. Ouvrez la boîte Maxi Bien-être. À l'intérieur, 6 sachets portant le logo Maxi. Ouvrez le sachet par le bord, versez le contenu du sachet dans un verre d'eau tiède, mélangez avec une cuillère et c'est tout. À travers le monde, plusieurs couples ont adopté Maxi Bien-être dans leur routine quotidienne et vivent désormais une intimité conjugale excellente. Alors, qu'attendez-vous pour vous joindre à la révolution Maxi Bien-être? Pour vous procurer Maxi Bien-être, c'est facile. Appelez au numéro 00 33 78 220 12 51 et 00 33 14 16 77 751 ou encore allez sur le www.maxibienetre.com pour trouver un revendeur agréé près de chez vous. Maxi Bien-être, l'harmonie du corps et des couples. Merci na bandeko tu oyo bolandaka biso na nzela ya www.congopromo. Baso bomesani vraiment kolanda émission na bino En savoir plus, oyo ezalaka présenté par votre humble servante Pamiche Ayake, la fille au bosier. Merci beaucoup. Baremarque na bino, baconseil na bino ezozala le bienvenu po to maximiser encore mosala. Merci na bato tu bolandaka biso. Merci na bandeko tu bozosoutenir mpe biso. Émission na bino ebandi, En savoir plus, oyo boyebi, émission na bino oyo eyambaka bato tu, eyambaka bapoliticien, eyambaka bacomédien, eyambaka bamusicien, eyambaka classe nyonso, parce que c'est une émission socio-culturelle oyo bino moko bozolanda. Nayebi ke boza ebele oyo bozosepela. Mais lelo na kati ya émission na bino, na oyambela bino moko ya baartiste na bino bao bazosala fierté ya Congo, na nkombo ya président Duche Kapanga. Président Duche Kapanga oyo akoma, toloba akoma mosika, azalaki na Kinshasa, mais akoma kovivre na mosika na Europe, mais Eh, aza na ba séjour ne awa toyebi te soki aza eh, aye mpo na libela soki mpe aza na ba séjour eh, tokomeka moke kosolola na ye mwa masolo mingi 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 na président eh, Duche Kapanga oyo azali président na groupe fait de l'amour. Mais avant déjà na pese parole, botika na remercier balobi professeur, professeur, hein, professeur professeur ya ba cameraman nyonso Cédric Bakamana professeur na bango eh, babi mikolo Cédric Bakamana donc euh, ye nde azopesa cours na bato tout na ba cameraman nyonso. Et puis merci à Modete Christian Mbouyi, merci euh, puis merci à mon cordon Serge Serge Mpiana, merci à vous mon boss Rafi Ngindu, merci babi mwasi ya talo la joie kani motema na Rachidi Morisho eh, nyama na ring nyama na etumba eh, merci eh, babi merci mpo nazwaki bakoli eyaki ah, so naza vraiment boye c'est grâce à toi Bogali Bongongo l'étudiant noir babi kuna na Turquie eh, merci na koli parce que nasepelaki na koli biloko totie na kati donc euh, Pamisha yaki aza d'accord merci naozela kaka yo Diane, Diane Mandika na Paris ma copine salanga ba bien mpo esanga bien Magi Tumba neti kaka okoma osolola mabe kombo no omokima na mutu merci beaucoup merci à mon vieux Likunde Bono Mampoka mobali veut dire l'homme et puis à toi Trésor Ilunga garçon logique et puis à toi Babi Musika na Angola hein, euh, Youssouf Makono Youssouf Makono euh, merci kaka nde nayebisi bino lelo na émission ya lelo nazoyambela bino président Duche Kapanga oyo aza moko ya président euh, na fait de l'amour oyo tokomeka kobeta masolo déjà aza pembeni nanga azosala entrée Cédric euh, soki okofongola déjà euh, le président est là bonjour président président. Ça va? Ça va très bien, merci. Et vous? Tranquille. Babi sur la poto toujours. Normalement ya poto. Merci président batutu bazolanda yo oyebi ke bamisu batie wow nalela dute mabe bafani na yo liloba na bango. Nalela bino fort na baoyo balingaka nga te me nga alelaka bango eh, naza mpo bango balingaka nazala eh, à part nde nzambe apretaka nga souffle de vie oyo gratuitement chaque jour na ntongo ntongo naolamuka. Et puis soki naza duce oyo c'est grâce à ya bandeko nyonso baotala biso. C'est grâce na bino déjà président tovaa na biso hein. Merci beaucoup quand même, il est reconnaissant hein. Soki aza Duti Kapanga c'est grâce à vous hein. Merci beaucoup. Nde kaka nalobaki naza na président Duti Kapanga oyo awuti na Europe kande ye moko aloba komba nde mwana poto lelo na Kinshasa toyeba ti pourquoi ye Kinshasa mais avant nanu tokota na kati euh, président encore une fois bonjour. Bonjour Palmiche. Santé bien. Omonela ngai. Mais namoni c'est comme si euh, omaigri un peu hein. Ouais, c'est normal na maigrir parce que depuis naye naza chaque jour na tournage donc euh, depuis naye ça fait 2 semaines déjà nazalaka na tournage à part le dimanche nakenda kobeta mwa bale nga nga sportif. Ça se voit taka liboko. Eh, mwa bale ya dimanche loisir na bamaster kaka mpo esala bien mpona se défouler na stress nyonso batournage oyo ya semaine. Dimanche ezalaka mpena journée na nga off, ake nabeti bale na bamaster, toseki, tokaboli mwa verre, après topanzani lundi mosala. Neti kina yango emanka bino fort. Ngaka plus kine nga nde na ye na nga boye na ye pena yango bato bakanisaka barefouler nga. Ye mpe tobeta lisolo yango. Eh. Ah. Bon, siko moto yango barefouler akendaka yaka akendaka yaka eh. Baosisa yango kaka bango bato babandaki yango. Bino bongo na président Duti. Vraiment bango bongo eh. Merci euh, président tobeta nano eh, parcours na oyebi ke bato bamonaka Duti mo Kapanga bimaka boye eh, parcours na président na bato to bazolanda biso mpo lelo biso to toyeba Duti Kapanga oyo président lekaleka wapi mwa parcours no moke esalaka bien na bafani na yo. Mwana ya mbuta masebe papi koko le big people le vieux flamand apesa atala te eh, mbuta masebe lolo malombo mokule mwana ye ya makila eh, nga bandi théâtre na Pléiade de mbuta masebe après Pléiade fait de l'amour 11 ans na fait de l'amour déjà. Donc nakende na yango mosika te, nabeta parcours kutu ya bathéâtre école te. Donc nakende nango kaka Masebe, Masebe, Feu de l'amour. 11 ans, président Feu de l'amour déjà. 11 ans. 11 ans. Le 13, le 13 mars à 11 ans. Et on t'a préparé le mois monene le 11, le 11, parce que c'est le 13 est tombé un lundi. Tobendi yango le 11 mars, tolivré un grand match ya football na pas comme les autres ya président Gesho Ingange Spawn. Tolivré match moko ya football ensemble po ye pa ofêter 10 ans ya groupe na ye, biso 11 ans toaya na ye, 11 ans. Ah, Gesho azali pas note. Te, non, Gesho, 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 totravaillaka na Gesho depuis Gesho ntango atiaki na break na makambo ya groupe na ye. Ngam na sollicitaki ye, nayebisi ye: non, non, nayebi savoir faire na ye. Nayebisi ye: non, on doit travailler ensemble jusqu'à ce que okozwa temps ya kozongisa groupe. Et ntango ekokaki, ayebisa ye ngai: c'est bon. Et puis nauti otournele mpe film na ye Gospel Live. Et puis bato bamonaka na bafilm nyonso ya famille Feu de l'amour, Gesho Inganga azangaka te. Déjà, président, bah, félicitations parce que oza oyo nakoloba moko mpe parmi ya moto ozala mosika, mais groupe na Kinshasa elekaka mpo biso toza na Kinshasa, totala yango na chaîne moko boye, groupe ezoleka. Osalaka ndeni mpo garder toujours baacteur na yo na espoir? Osalaka nde nini mpo toujours ogarder confiance? Et puis na chaîne olekaka, et puis namoni bato ebele na groupe na yo. Osalaka nde nini, président? Secret no eza nini? Le travail bien fait. Quand on fait un travail bien fait, on a des gens oyo bana conscience professionnelle, donc on n'a pas à se soucier tellement. Bayebi souci ya travail na nga, bayebi objectif oyo nga na sasigna na vie yango. Feu de l'amour ezaka oyo eza lelo. Sikoyo ntango okendaka kuna, oza na moto, oza na confiance ya baacteur na yo, oza mpe na moto otikaka na nsima to yo moko na mosika déjà ocoordonnaka tout? Non, j'ai un groupe bien structuré. J'ai un groupe bien structuré. Yango na biso na communiquaka bato na travaillaka na bango, esprit ya travail oyo nga na nango. En dehors de moi, il y a un vice-président, Sama Boloto, qui me remplace automatiquement. Il y a un chef de troupe, Tatou Mutombo. Il y a un disciplinaire, Abede Bede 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 Gela Lomboto. Ye mpenza aza na simbi discipline na kati ya groupe. J'ai un secrétaire oyo eza Ladi, azokipe secrétariat, aza mpe adjoint na répétition. Il y a un chef de répétition qui est Matouza. Donc le groupe est bien structuré. Merci beaucoup. Bato sikoyo balingi bayeba pourquoi batour Kinshasa, Poto, Kinshasa, Poto. Toyebi te, eza kaka mpo bozwi mokanda to bozoya oyokisa baninga oyo baza awa pasi, to bozoya kaka loisir, to bozoyela nini? Pourquoi bakwenda vutuka wana? Ou bien otikali noka kuna, groupe eza nango na bato baotourne bafilm batindelo, ou soit ozongi no kaka Kine, ocontinue travail na o? Merci beaucoup. J'ai un groupe ici à Kin. Oyo omoni lelo babandaki koloba Poto eza cimetière ya baartiste, nga na prouva bato le contraire, parce que bafilm oyo nayaka otourne na Kin awa ekomamaka na Poto. Donc ça veut dire que l'artiste s'inspire partout oyo aza. Groupe eza awa, il faut naya na tourne na groupe awa baréalité oyo ezoleka na Congo. Naza na Poto, j'ai un groupe là-bas oyo na travaille na bango baréalité ya makambo eleka na Poto, tu comprends? De l'amour mpe ya Poto eza? Oui, Feu de l'amour à Poto eza. Préparer une vie de couple, une série en français oyo eza na 84 épisodes. Bokamwa pe te soki bomoni yango na chaîne moko songolo ya bafrançais eoleka place oyo bomona Mike la Duchesse. Boyebi ye na role ya la duchesse, mais kuna ajouaki Mike. Eh, na série wana mpena na jouesaki ye Mike, ajoue Mike donc. Pourquoi bongo jouer c'est Mike cassé je na ye? Te, cassé je na ye te. Aza artiste, artiste akipa rôle te. Bato bayebi pourtant mosusu Mike la duchesse na la duchesse, mais est ce que bayebi Mike na Papa Kanza? Mais bato mpe bazokamwaki camarade yango ya makasi, yo na Mike la duchesse, eh. Déjà bacamarade depuis kala. Biso toyebaki Mike la duchesse mona mon vieux Hans Luzolo abi petit na nga kala te, nga mpe nakokweya na Kine déjà. Salut mon vieux. Kala te azoya donc. Po déjà nasolola déjà na vieux, vieux azokita, mais mingi mingi ekomi kaka boye kutu nzela moko, mais pourtant boza ville moko te. Parce que mosala esengi toya nzela moko. Mosala esengi toya nzela moko parce que tozali mpe na tobandaki projet moko ya Mike la duchesse na niveau Europe, film par amour dédié à Manix Chimpuki le Cashmani. Na saluer place aza. Tobandaki yango kuna, efaye esila awa, toye osisa yango. Et puis naa na bafilm, Mike aza na bafilm, raison pour laquelle toya ensemble. Ki camarade wana ebandi lelo te, banda kala. Ntango Mike la duchesse asali groupe na ye les artistes, premier film na ye, acteur principal Duche. Ntango Mike la duchesse a voyagé, ake Poto, moto ayaka koluka ndako mpo ayebisanga ye ke ya no voyage, mouvement eza na fo betaka tour Duche. Président Duche, boni camarade na yo oyo mokili mobimba, mokili mobimba, Gypsy Kandinda, Gypsy, nayebi ke je sais pas, nayebi te soki natangi nkombo bien pa monoko. Président, boni camarade na yo oyo mokili mobimba eyebaka bimbale? Ya Fiston. Sisa nkombo mobimba. Fiston Nzuki Batista Lipasa. Mais Lipasa honnête comme nanka Mike la duchesse. Te, non, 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 tu sais, il y a une chose oyo biso tocomprenaka te. Tozalaka na Batista attaché, des amis, des pires amis, parce que on travaillait ensemble. Tozalaki biso nyonso na feu de l'amour. Ntango Batiste akomi président ya groupe, akomi na baengagement, c'est normal que tozala lisusu ndenge tozalaki ensemble te, parce que il doit s'occuper de son groupe. Duchesse baza na groupe na ye, boza groupe moko te. Mais toza groupe moko te. Okotuna duchesse ndenge aye boye, ndenge toye na ye boye, groupe kuti babandi barépétition. Ah, premier jour na nga na ye yango, parce que j'étais en plein tournage na groupe na nga na feu de l'amour. Lelo na tournage te, etombe Mike aza na répétition na ye, parce que demain déjà naobanda tournage ya film ya Mike. C'est normal. Omoni, ntango toza biso nyonso ensemble, voire même les mayonnaise, les Modero, Batista, les Doudou Supu, tozala biso nyonso fait de l'amour. Donc toza na fait de l'amour, tobandaki en dehors ya répétition, parce que groupe biso nyonso toza na ensemble, tomonana. Mais lelo chacun de nous akoma responsable na coin na ye. Donc nde tobandaki komonana avant ekozala su bongo te, tomonana lisusu bongo te. Donc eza nango te bato bavanda baspécule na ndenge. Siko est ce que ndenge oyeba oluki déjà bango? Naluki bango non te, parce que je suis en plein tournage, mais j'ai parlé, j'ai parlé avec Modero au téléphone. On a parlé, ye azali na tournage, nga mpe nazali na tournage. Donc moment opportun tomonana na biso. Ekomi bamoment opportun, bato to bayebaka make omoni Duche, omoni Batista ere moko mpe Modero na Modero à côté, ere moko mpe ere moko président, ere moko mpe mayonnaise pembeni, mais neti kaka mpe j'étais avec lui hier. Neti kaka président, neti kaka président, neti kaka yo kutu courant na Modero eleka nango. N'importe quoi. N'importe quoi. Te. N'importe quoi. Akoyamba na ye wana ya basambla. Te, zela oyoka ndenge oyambelanga. Président. Te, mais oyoka ndenge oyambelanga. Mais Batista oyo azalaki lipasa na yo moko, obengi lipasa na ngai, mais ti oye osali déjà nakoloba ba 2 semaines, ba une semaine. Mais na ye na bandi tournage. Nabenga bango tournage eliaka yo banda ntongo ti ti pokwa. Oyus na bien ah panish. Osa semblant toni. Eh, osa semblant tournage banda heure nini tokabwana heure nini. Eh, et puis sikoyo talaka fatigue oyo ya tournage. Ntango olembi et puis non seulement que na na ye mpo na jouer mais c'est moi qui dirige. Est-ce que obengi? Nani? Si tosolola ye. Si tosolola ye. Ondima nabenga bango. Bino mibale est-ce que na abengi moninga? Ngam nabenga ye. Po babi azala na ye humble akosa pe ah duti aye vraiment. OK. Bopesa nga numéro ya Kin. Allo Kapanga boye boye boye. Omoni eh, qu'on se dise on est une famille. On est une famille bato ba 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 raisonnaka na bango oyo ba raisonnaka te. Nga eza ba numéro ya Modero, ya Batista, ya Mayonnaise, ya Masebe. Ya ba numéro kutu na sense te kutu nazala nango na téléphone, na nango nde na mutu. Nakobanda otangela. Pesa so numéro ya Batista. 081 27 30 omona place na okende te kangami te. Est ce que bato baza na numéro ya Batista eza bongo? 081 27 30 175. So otie tembe nabengi yango. Nabengi yango mpe bato batali nde na composant. Eh. Benga. Benga biso po tolingi tembo esila. Oyebi bato bazoloba loba trop, hein? Bato bazoloba loba trop. Duce na Batista, qu'est-ce qui ne va pas? Bato bayeba ye bango, hein? Mapasa, ye moko auti koloba lipasa nanga mais lipasa ngo lipasa ngo ekomi Duce déjà so ba deux semaines awa ye na Batista neti kaka komonana te. Batista aokamwa amonaka obenga lelo aokamwa pele oyo azokamwa nde apele oyo. Ah, président. Allô? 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 Ayeba nini numéro te? Allô? Allô? Ah, président, to, to continuer sur émission ko. Ayambi. Te ayambi ma oloba te. Ah, te aza na na nini? Je crois aza en tournage. Te. Bino mo bo comprendre kaka. Te ko rappeler te président to te président to continuer sur émission. Na l'action qui donc oyo to oyo eza déjà ba signe. Oyo eza déjà ba signe. Te to continuer sur émission. Solution na linga yamba te. Anga yamba te. Président to continuer kasi émission. Ayambi osali osali volonté obengi mais ayambi alobi te. Aloba te nde aoyoka te. Te aoyoka. Ekonte mana misu na nga esonne wana omituna oh sikoyo obengela nga nini? Ah président to continue émission ko to continue émission. Kasi wana to ah déjà yaka na ye peut-être pas na numéro na yo. Déjà yaki na bino bomoni ya ba témoin elakisi ke pour moi c'est un frère pour wana moi. Wana ozoloba ngo kaka ozoloba ngo kaka boye mais elakisi ke omoni ke bosolola te. Si tosolola. Bonso tosolola ata oyamba poani. Oh. Nga nayebi Duce. Ayeba ke Batista na Kin. Lipasa. Wana eza oyo ozokanisa. Batista. Batista ayeba ke Duce aza na Kin. Aza président ya figure de star. Il faut à s'occuper na makambo. Ah, oyebi ke mamusu mamusu ya vie. S'occuper na makambo ya groupe na ye. Moi je suis président ya président kindeko eza kindeko oyebi ke musala musala ezalaka non après. Ozwi nga olandi nga parce que na ye répétition ya ya la duchesse. Voilà. So ezali répétition ya la duchesse te peut-être que ngolanda nga na tournage. Ongo kuta nga en plein tournage omona niveau oyo nazwaka temps na ngai ya mosala na osala. Donc ça n'a rien à voir na mambo bato bakanisaka. Président, ba rumeur eyaka ebele bato balobi ke Duce neti kaka orgueilleux, fier. Oyoka yango te? Yo oyebi nga te. Te nga na te entre nous soit dit. Entre nous soit dit Palmiche. Ministre ya rancune. Nga président. Mwana mambo kutu oloba ministre ya rancune aseka na ye. Eh. Duce orgueil. Ah. Ah, mama toi na nini? Toi na nini na vie oyo tosala bato? Mais on dirait voyage au dose esprit ya okiti na yo okomi humble. Nazalaka boye nga changea te. Avant una ke poto nazalaka oyo. Na ke poto nazongi nazaka oyo naza. Donc na changea te, je suis ce que je suis. Mosusu kozala pembeni na Mike la Duchesse, lokola ye azala humble, yango a contamine yo parce que Tant tosala amitié ezala Non, retrouver yo te. Ah, donc o retrouver nga te na sens nini? Qu'il faut naboya bato na émission, na chrétien bato. Ah merci. Ah ozongi, ozongi ya. Ya genre na nga te donc. Tant tosala amitié, il faut zwa oyo ya malamu eza epa ndeko. Ozwi ya mabe otie pembeni. C'est normal. Eza nango logique. Président, tobeta lisolo osali oza mbiaka na mosala ya déjà ya théâtre, orumeli mpe bano 18 ans, donc mwana ekoli et puis bakobala ye. Eloko nini oganye na mosala ya théâtre, président? Ebele na gagné, ebele na gagné, ebele na gagné na nkombo ya Duce, nkombo ya Duce na gagné relation. Lelo naza nakoleka inaperçu te partout na monde, place nyonso communauté congolaise evandaka, nakoleka inaperçu te. C'est grâce à art. Le matériel, je peux pas dire ça devant la caméra, eza secret mpona vie na nga. Oyo art epesi nga, epesi nga, et je remercie bandeko nyonso basoutenaka art na biso. Et puis félicitations, parce que babi soki oye na répétition net ka baacteur na baactrice tout bakota malili, babi: "Ah, président, il est méchant." Mais naotomona, nabwaki miso, natali na lolenge ozodirige répétition na bi non, mokonzi akozalaka yo, parce que namoni rigueur na mosala. Secret no eza nini? Ointimidaka bango baacteur to eza kaka ndenge mpo otangi mpe oleka na ekolo ya kasi te? Ya kasi? Te, non non, wana bala duchesse. Ye kutu na osekisa o mwa moke. À l'époque, kasa oyo olandanga na répétition na biso, to répété na Mokengeli na Pléiade, ayebisanga eh, babengaka nga Duce ya Elombe. Eh, babengaka nga Duce ya Elombe wana aza na groupe Simba ya président Elombe Faustin Soukali, l'honorable. Oh, son excellence. Son excellence, asalue place aza, respect, parce que bango bazala bamodèle na nga, ye na président Rock Bokabela Bodo, l'artiste avec A majuscule. Eloba ye moko. Président, secret no ezalaka nini na mosala oyo soki okoti be baacteur to balengi bazwi frousse? Bayebi discipline oyo na mipesa mpona mosala oyo. Je suis professionnel, je vis de ma profession. Na professionnel te mpo nazalaka na poto te, bato bakonfondaka. Je suis professionnel parce que je vis de ma profession. Bato bakofonda yango wana, bayesi bino boza baorgueil, babi neti ka bokosala tapage na bango baza na se awa, neti ka bango no bamata banord te, biso baduti bana poto. Oyokanga wapi? Bana poto, nga duti. Oyokanga wapi nalobi yango? Oyokanga déjà nalobi na tenir bapropos ndenge wana? Na mwana Kin, je demeure kinois, je resterai. Président, président, nga azalaka so na oyamba star na biso ya monene, mpo oza star na biso ya monene na Congo. Amona tekaka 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 tekaka, natekaka tekaka bafani na nga, natekaka tekaka bavie na nga, bavie, baami, bafamille. Oyamba Dutie Kapanga, oui. Ah, eloko etungisa biso, biso to bafani na ye, abala. Duce abala te, Duce na abali te, mais Duce n'est pas libre. Non, tu sais, c'est bien bon de dire du n'importe quoi, mais oyo eza motuya eza ke Nzambe oyo oyo asalaki nga na tozala, oyo apermettre lelo nga na tovanda awa, aza juste. Justice na ye esalaka tôt ou tard. Justice ya Nzambe esalaka, certes. Nakoboya bandeko na nga poto te jamais. Ba ba mama na biso oyo baza na poto ba ba soutenaka biso hein ba soutenaka biso et conseil pe nakopesa bango eza que tango olingi mobali ezala ya kin ezala ya poto mobali aza esclave na yo te kokomisa mobali instrument na yo te donc conseil gratuit. Boyoki conseil? Dynamo Kabemba ma cherie oyoki conseil? Bogali Bongongo eh etudiant noir babi pesela nga madame mbote eh madame oyo publiera publiaki wana mwasi kitoko wana nayebi kombo te mais pesela nga ye mbote kuna na Turquie kuna azwaki colis merci na colis est ce que boyoki conseil? Toleka na biso bongo Mais neti esali yo pasi eh? Non. Esala nga pasi soki nasali film moko boye. Soki nasali film moko boye. Nana? Aza mokolo okutana naye opose question. Naye olobela makambo ya Duce Kapanga, ours blanc mobali ya pembe, le Brad Pitt congolais, l'artiste. Tokos. Et puis Mobutu lisusu. Ah, ye poko Mobutu. Nakoma, nakomi te, nakoma. Ah. Mobutu kwani? Ah, wana faut tuna le vice-président Sama Boloto, Sama Linge, ye Ngwanda. Eh, tuna po nini? Président Duchu. Yango sala nyonso kaka na Mobutu. Po nini obengaka Mobutu? Aoyebisa. Merci beaucoup président Duche wakomi Mobutu. Mais président tobeta no eh, lisolo ya nayebi bozaki absent na réunion esalamaki ya baartiste eh. Papa euh, euh, président na président na bino euh, président na bino ya, ya bata théâtre eh, papa papa Masumu oyo alembi déjà asengi a abandonner poste eh. Mais ezosenga mutu moko il faut a remplacer ye. Est-ce que oza déjà na idée ke yo mpo okoki ko remplacer ye? Eh, nani? Ba président Rock Bokabela Bodo, l'artiste baza, ba président Lombe baza, ba vieux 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 Kwedi, papa Kwedi aza, ba président Masasi baza. Eh, ay nga na ye omitya wana. Oh, Mais pourquoi pas Mobutu? Yo oza Mobutu ti. Eh, nga naza Mobutu na makambo na ngai. Non, eh, obi charge wana ba dirige bato lokola bino ba palmiche oyo. Eh, eh, pardon, botika charge. Ah, toi na mambo nga na nga awa naza ah, nga na chroniqueuse président naza na nga. Na vivre na na fait de l'amour na nga. Omona charge. Eh, eza charge. O dirige bato lokola ba Sundiata. Siko camarade na yo ma Modero. Eh, bayoka yo. Ba te bayoka. Eh. Ala Mobutu ti. Ah, bosiko oboya siko poste kwani. Te, c'est pas encore. Mais toyoki babi bino déjà eh, bato ya libanda, ba artiste tout ya libanda bo voter mutu na bino moko. Nani? Fiston Sai. Te, Fiston Sai aza président na biso ya syndicat. Eh. Mais maître la duchesse abibis akoti kuna kombono. Eh. Wa président biso ya syndicat. Réunion wana nga azali te. Eh, réunion wana azali. Oh nde toza boye biso tout déjà to voter eh, les patrons ya ba comédien nyonso. Te, réunion wana nga azali te. Réunion wana nga azali te. So, yo mpona yo yo mpona yo Saïsa aza président na biso ya ba syndicaliste ya théâtre. Nga kamwe na ngi naloba mpe na Mobutu mpe akoki kovote mpe na Saïsai. Oh. Wana président. Oa capable de voter. Oui, pourquoi pas. Sikoyo, pesa Soki apesi biso plan d'action na ye ya bien. Apesi biso plan d'action na ye ya bien. Pourquoi pas voter ndeko na ngai? Sikoyo nati oyesi biso bokovote président Sai, okovote en qualité de quoi? Parce que tout le monde ayebi Déjà ke non, un aza social. Eh, déjà oyo eza non plus important, ça c'est un gars qui est très social. Eh, donc eloko oyo ekosalaka nga na voter non ya liboso yango wana. Et le reste vient après. Ouais. Tobeta sikoyo masolo ya fait de l'amour. Partir yango mpena na Ah vraiment, ah vraiment na otikelo micro oexpliquer bato et puis bato ba retrouver bino nayebi ke na Kin déjà toa na place to retrouver fait de l'amour et puis libanda libanda déjà opréparele bango biloko nini oyo baolia mikolo oyo biloko nini mpe eza déjà na kati oyo ezolambama bazela nini? Bazela bafilm ebele. Donc nde mpena na ye boye na yo tourne nauti osisa Mon âme sœur saison 2. Saison 3 ya mon âme sœur pe ezo banda et na na babysitter oyo na lobi dejà mardi na na casting nango na lieu na nga repetition to prepare on osala casting nango po to to attaquer dejà tournage jeudi euh, na na le fantôme de mon ex fiancé na na alliance Na na oublie Duce na archi pasteur. Oublie Duce wana wana olobela nani? Te eza film. Ya nango kaka film. Eh, bomema ngo nde bokanisaka wana te. Ya nango oyekamba mo oublie Duce. Eh, titre film oublie Duce. Eh, donc euh, j'ai six films ou sept films à tourner. Déjà on aussi sa film à liboso. Non attaqué deuxième. Non naye pena nazwi temps na nga entre autres entre temps pe naza na à cheval na ba tournage ya ba neti masa na nga Mike la duchesse na tourne na tourne pe te spectacle eza na moment nango il y a il y a un temps il y a un temps pour tout neti nao préparer voyage ya groupe feu de l'amour na niveau Angola siko biso tokende ba spectacle te tokende ba tournage na niveau Angola na groupe feu de l'amour. Sikoyo omoni eh, eh, innovation mo boya nango eh, bolakisa ke artiste comédien akozalaka moto ya nzala te, artiste comédien akozalaka moto ya solo mapeka te, artiste comédien akozalaka mandia te. Mais sikoyo tolingaka innovation mpe na mambo nyonso eya ebele. Bokosa mpo omoni kaka bamisie babetisa baconcert, bomesanisa mpe bato te, toka mpe président Dutie ya mo abeti mpe eh, Eh, fait de l'amour eza na eza na na Beatrice. Te ça ça banda ba biloko. Te déjà obandi idée déjà ya Angola c'est bon. Banda ngo depuis fait de l'amour et presta na ba sala na nani na Galilée sala spectacle ya munene na Galilée 25 décembre spectacle fait de l'amour régie complet salle archi plein. Eh tout biso ba ah, biloko bon Eyaka eyaka pe numerique ibenge de la presse ibenge de la presse poutine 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 Vinny Mpela manager prive perso euh oke luka bana na boyi merci bakapanga nyonso hey. Ba ebele voilà. Bakosala republique moko. Na ndenge ya solo pe ko. Merci wana ezalaki euh, le président Duche Kapanga ya fait de l'amour eh, mobali ya pembe Mobutu kaka nde moko alobaka nazali na esengo mingi ya koyambela bino ye bino mo boyoki a expliquer alobi euh, ba propos nyonso tout oyo alobi e engage kaka ye moko merci tokomi na biso na suka Merci na batu tout hein batu tout bolingaka nga mingi merci Dinamour Kabem Dinamour eh masta na nga moko euh masta na nga moko Dinamour te yo faut na bwako na ndenge ya bien ko na ndenge ya propre quoi naye na kombo no vraiment eh ma copine cherie aïe eh bongali bo bongali bogali bongongo Bogali bongogo masa no. Mon ami d'enfance nga na 5 amis Papy Lomboto. Yo yebi bongali? Eh, bo, ana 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 Turquie na minute oyo. Ka mutu apesi nga ba colis oye ti. Tala boga ya omoni ne sopi yo ah okomoti na ba plan nga masa mon ami d'enfance ya Bill. Baza voilà. Baza bogali bongoko. Bogali bongoko impact leader. Masa na nga Fanny Manager, maître Liboda. Non, yebisa bato pe oza nani ministre ya rancune ye. Kaluji ministre ya rancune, ye kutu rappeler bango donc no ne batali kaka ba comprendre que ve na nga Raf Ngindo ayebi Kaluji oyo na Congo promo. Euh na pesa vie oyo Costa Diomi ya Metiol. Te nayebi ye Costa Diomi ya Metiol. Zwa su kombo oyo. Te nazwa kombo te nayebi Costa Diomi ya Metiol moto akabaka ba 500 dollars. Pa, voilà. Palmiche, oui. kanga kombo oyo ti okufa so babeti masasi première balle kumu ya pape ya mère eve okufi na yo kumu ya pape ya mère eve kumu ya pape ya mère eve bambote ba gros bisous. Kumu ya pape ya mère Eve Kadi Kasa Bogali Bongombo. Bogali Bongongo. Bogali Bogali Bongongo. Bogali Bongongo, merci, merci beaucoup. Papi Lomoto, merci beaucoup. Sera bato melo, ça bato melo moi bien. Babi ozala pas douche, ozala pas de Londres. Ayaka pa sida bilele do bato Toulouse baota na ntina biscotte na begrantino na dona benja bangamelo tu babra Congo. Donc Alain Nzambe abaloteli biscotte Toulouse na dona benja babra Congo na nga na bébé na biso asali botanique, mère na biso Charlie Malula asali botanique. Garçon mwa kitoko na Turquie wana, Bogali Bongongo, impact ya leader. Ah, wana elobi ministre Rankine. Donc ba gros bisous à toi. Merci. Pesela mbote na Naomi. Ah, pesela mbote na Naomi Bogali Bongongo. Merci, on se retrouve au prochain numéro. Ciao. Bassin mpona ozala na forme, yo mwasi. Pommade Simaekoli qui fait grossir les seins et les fesses. Produit oyo eza ya mwana mboka, komona yango. Awa toza Simekoli. Ça grossit les fesses, les seins, toutes les filles. En moins d'un mois, vous avez les résultats. Simekoli. Ozala ozanga libele, ozanga hanche, t'as pas de fesses, t'as pas de hanche, yaka chez Abatuza, retrouver solution bonheur na yo. Ozwa moto. Il y a vraiment des vrais résultats avec mes produits. Je vous salue tous. Numéro ezali 07 51 11 09 75. Awa toza Simekoli.